Shalom, shalom, peuple de Dieu, Eze Bino, la servante, Sœur Gladys Mambimbi. Tobonde la pototika moment ya témoignage oyo na maboko ya Nzambe, tobondeli au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, assis sur son trône, soit loué, éternel. Mon Dieu, soit loué, ô Seigneur. Neko vandi soli suna kiti ya bokonzi na yo Jésus-Christ de Nazareth na ngonga oyo. Zala na centre ya message ou ya témoignage au peuple de Dieu bakoyoka na part na yo édifier bango to pusi mosika ou ezo confesser kombo ya Jésus-Christ de Nazareth te ezala nini sans effet au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Seigneur zala na centre na biso, Saint-Esprit yaka kolobela ngai oyo na kobosana. Seigneur Saint-Esprit zala na contrôle ya nyonso. J'ai ainsi prié, je dis gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Peuple de Dieu, naye lisusu nga servante Nabino, Sœur Gladys Mambimbi, naye ko continuer témoignage nanga, lelo naye kozwa deuxième partie ya témoignage nanga tosukaki place wapi nakendaki na Gabon. Na Gabon sikoyo ezalaki ndenge nini nabetelaki bino mwa ndambo vi nazalaki nango ya loyenge ya babar ya okende kobina na babar komela masanga nasalaki mpe mwa mobulu ebele nde Nzambe ayaki kopermettre kokutanisanga na mobali oyo abongiselaki ngai. Me na moma wana mobali yango mpe azalaki mpe na destiné ya serviteur de Dieu depuis na libuma mama toke vite toke mbangu na passage biblique oyo toke na Jérémie chapitre 1er verset nango 5. Avant que je te eu formé dans le ventre de ta mère, je te connaissais. Et avant que tu fusses sorti de son sang, je t'avais consacré. Je t'avais établi prophète des nations. Donc, histoire pe ya mobile nanga, azaki pe depuis le boumamama, parce que dans l'âge il y a 12 ans, il est abandonné déjà pour sambe la batu. Ba malade balai kobika. Sko esengelaki nini ekusko kokoma na moment donc nazwaka mwa ndambo mpe aye po témoignage ya muteze ya mutu mais lokwa tozani histoire yango ekotaki nanga ensemble yango nazozwa mpe oyo aye ndambo esengelaki nini sko faka kutana na mwasi oyo alingaka soutenir ye na ministère sikoyo na modele yango ngane tokutanelaka ye pe famille pe ederutaki pe chemin azalaki pe ka mutu masanga cigarette loyengi ngai pe na bavi na nga mokolo mosusu Nzambe ayekosala nazalaki na sere moko boye na bande kokende koyede na restaurant na malewa na biso ya Gabon ya bacongolaise na bande kokende koyede ye kuna na place yango ayaki kosala ye pe aye kolia na restaurant ntango aye kolia nazalaki mokolo yango bien aimé dans le Seigneur nazalaka pe na maquillage te nazalaka na maquillage te nazalaka pe na boucle d'oreille te chaînette te mais nazalaka na pantalon nazalaka na t-shirt nanga suki nanga pe ezalaki na bameshe na motu te tokutanaka bongo asepeli na nga mpe ndenge kaka bino boyebi ndenge ezalaka bato mpe baza na bango na vie ya bonzambe te tokumbanaki ndenge wana aye kosala fiançailles parce que ye vraiment azwaka nga vraiment na sérieux tobala na makambo tu azalaka pe na mwa mbongo ne ndambo na maboko l'époque wana po tosala libala mais tellement balwa oyo ezalaki na famille na nga nazalaki moto nazalaki consacré na koyi kobala te esalaki ke libala esalamaka nanu te ye mpe na ngambu na ye mpe azali mpe moto mpe ya balwa yango nalingi naloba na bana na Nzambe nalobi te motu nyonso to azala na histoire lokola ngai parce que motu namu na sa mokili oyo aza na mission na ye oyo Nzambe atinda ye na se ya mokili ngai na ngambu na nga mission na ngai ezalaki yango na ye koloba parti oyo femme quelle est ta mission auprès de ton mari eza na bato ebele bandeko ya basi ebele na olobe bandeko ya basi parce que naza ndeko na no ya mwasi ebele bakutana na badestin na bango na mibali ya vie na bango mais na moma wana batalaki bango na lei spirituel te bamoneka oyo te nga nakelanda no millionnaire nakelanda moto aza na bajip nakelanda moto aza na boye mais pourtant Nzambe atindeli oyo deja oyo yo na lolenge wana ye azaleli
parce que nga ntango na bandeki kokola nazali na liloba mo na ndoko koloba parce que mutu na mutu aza prophétesse ya vie na ye na prophète ya vie na ye nazalaka na langage mo na bandeki koprononce mingi na bandeki kolobi nga na vie na nga fona souffrir na mobali apres mobali soki abongi akokomprendre ngai tokovanda na kimia nga na bandeki koyeba te oke langage wana ezalaki déjà lié kole na vie na nga na bandeki lisusu koloba likambo moko na banda koloba nga so naboti na mobali oyo nakobotani mwana na nga liboso ye wana kozala mobali na nga vie na kokontinue na ye ntina suka bien aimé dans le Seigneur nga na bandeki komona nazoloba kaka oke maloba wana ezalaki baprofession déjà na bandeki koprophétise mpo na propre destination na destin na nga na propre vie na nga sans le savoir yo lelo ozosouffrir maloba nini yo oloba na monoko na olobango mpe mingi obosana lelo okoma koluka gauche à droite mais oyebi te oyo olobaka ezalaki na baesprit oyo esprit de l'air ezwaka deja maloba na wana ekoma ekoutilize yango nga sikoyo oyo nalobaka ezalaka bongo ntango tokutani na mobali tobandi kovivre ne towumelaka te 3 mois kaka na ye okoma na zemi avant kutu nga onakoma na zemi mokolo moko boye nake na marché na biso awa nake na marché bana Libreville bayebi na Montbouette mutu moko boye neti mwa liboma boye neti bato moko bazalaka bato bavi mwa masanga neti mwa mutu ebuja boye amonanga esinga bi yo ozozela nini mpo bota olobala nga nazali nabota yo yebi age na nga parce que na mboka oyo eza nango normal bana 12 ans 13 ans babotaka nga nesina bi yo yebi age na nga esinga fo bota yo ndenge oza na fo deja obota eleki ntango ye koleka na banalize yango eye koleka na ye kolala wana deja nazovivre deja tozovivre deja ensemble tozobima deja ensemble me tovanda ndako moko te naye komona naye kokoma naye kolala na butu namoni mama moko aye na mwana moko ya mobali ya kitoko ya monene apesinga bizwa mwana oyo oyebi age yo komi nango ngana nakozwananga te na boyi apesi ngai na makasi na sutuki naye kotala eya kokoma deja baperiode ya règle na nga ekomaki deja oke nazalaki deja na zemi sikoyo mobali na nga oyo tozali ka lelo nzambe apambola ye mobali wana mpe ye mpe siko ayebaka comportement ya famille na ye ndeni bazali bango mpe bande kolingela ye bolamu te ke abala aza na vie stable donc bango mpona bango mpe faki azalaka moto oyo asungaka famille donc mpona mama na bango fo ye kaka azala na mwasi te mpo salaire na ye bayeba ndenge ya kogere yango bango moko mais abande kofutela par exemple na bato baza bongo afutelaka aza mpe na vie na ye apart mais makambo na ye ezalaka liye na famille na ye ezalaka liye na oyo mama alobi nakeli ya pondo epa mama oyo mama alobi yango nde edirijaka ndako na ye ndeko na nga so ozokutana na makambo ya boye luka elongi ya nzambe na kati na bosolo nzambe orevele yo makambo eza kashe toloba makambo oyo te batémoignage oyo topesa yango mpona esengo te tozopesa yango te mpe mpo kabola bato na bafamille mais oyo nzambe asali histoire ya nzambe ntango nzambe akutanaka na mutu asalaka histoire na mutu ezalaka na secret mais komaka na moma moko nzambe apermetaka ebima mpo eedifie peuple na ye baoyoyo bakoyoka oyo mpe bakokutana na makambo wana mpo baluka elongo ya nzambe bapusana pembe na nzambe mpo bible elobi na biso projet oyo nzambe aforme mpo na biso eza projet ya bonheur ni projet ya malheur eyaki kosala bongo abombaki ngai ntango tozalaka na kisheri akendaki kopresente ngai kuna te ntango nakomi na zemi sikoyo abi non ndenge okomi na zemi mpona ya kosala fiançaille nakoki kokobotaka boye te nasali bayebi ngai te na famille na yo tozalaki na noko mpe awa na Libreville ye pasonga na Kinshasa tozalaka na yawa ali bonga na osala fiançaille tosali mpe lettre ndenge basali lettre na famille na mosiko amemi ngai na famille na ye mokolo oyo okenda na famille ya mobali na yo maloba nini mama bokilo aloba na yo ozwaki oka légère osekaka meyebi te kalobelaka o vérité yango lelo ekoma bitumba na kati ya foyer na yo yoyeba te ekoma bitumba mama bokilo atalanga bayebisi na bi yo yebi te ke ngai nde na mwasi na liboso nga mwasi na ye ya liboso babanda kobundisa nga spirituel banda mokolo wana
tellement nzambe aza nzambe bana nzambe tozalaka fier na Jésus Christ de Nazareth na nzambe na biso tellement nzambe aza nzambe ayebaka bia ata babundisi oyo nga na kogarde na memaka zemi na nga toujours na kimia pe na pe ti nayaki kobota mwana na nga naboti mwana ntango naboti mwana mai ya moto mpe kaka kuna mpa mama bokilo yango esalamaki mpe mai ya moto yango mpe ya lolenge asalami badetail mosusu na kobeta te mpo tokoganye temps internet eza ngonga eyaki kosalama bongo ntango esalami bongo tovanda na mbai tovanda mbai nawumeli mpe te ngai mpa moto akobota bu nakanga misu na zemi mosusu mobali alobi te zemi wana fo kolongola ngo okolandisa bana na naivite na nga mpe nazalaka na moto osali mpe nini tolongoli nzambe alobi no nga na osuka na bino boye te tozwi zemi mosusu 3e zemi ekoti nga sikoyo eloko nini nazalaki nango nabosani parti wana moto aza na esprit mpo témoignage na nga eza na base esprit ya mari de nuit na ya condamnation ya bafamille témoignage na nga base nango donc témoignage na nga eza base na biloko na oloba eyaki sikoyo kosala ndenge bana nzambe esali sikoyo ngai ntango ka mobali moko bien azalaki ne mpe na pasi te na epoke wana tokokoma témoignage eza molai bokoyeba sikoyo désert nini yaki okomela biso azalaki mpe na pasi te na vie ya pasi mpe makasi te na epoke yango wana azalaki na vie ya pasi te azalaki bato aza na vie stable aza na kwa ya kolesa oyo ya kofutela ndako ya kotia na kimia tovandaki bongo naye kobota ntango naye kozwa sikoyo donc ngai sikoyo yesu alobi naka ngai nayoka yango y moto aza na esprit ya bamari de nuit na vie na ya vivre abongo mobali oyo azwi oyo ya serie yo na ye bando ozalaka becompréhension nde nga ndeko na bino ser Gladys so nazoloba lelo bien aimé dans le Seigneur vie oyo nga na bandeki kovivre nga na mobali moto tobengaka na ye na telefone mpo nazali deja na début na esiki loke nakufela mama na l'âge ya 8 ans toando obengaka defe papa na ngana papa ta wana mobali azobenga tala boye mpo deja afiansaki papa deja yebeke mwana na nga aza na maboko ya motu wana deja toboti mwana liboso zemi ya mibale tolongoli nazwi zemi ya misato eye kosala nini mobali alobi non ke impolitesse okofinga mobali nazali ke mpoli moko envers mobali quel esprit oyo animaka yo soki otali ngai boye même si nde na bande komela masanga soki bato bamoni ngai na molanga masanga baokamwa mais toi tu bois l'alcool donc eyelekela bato eza mpe soki omoni bamakambo oyo osalaka ekamwisaka bato bandimaka te parence na yo ndenge bamonelaka oke koosala bongo yebaki eza na esprit mabe oyo eanimaka oyo makambo nyonso tosalaka yaye na esprit mauvais oyo ezokoanime yo ozokomprendre te nzambe alobelaka biso na balolenge nyonso nzambe akolobela ata travers ya moto liboma mais biso topreta attention te nazalaki na meme soki nazomela masanga nazobina na bar ou bien place nazovanda tovanda soki moto amoni nga na tosoma masanga nga na bavoisin baoka yo omelaka alcool donc komona nga boye na parence meme makambo wana meme ntango na banda otanga so babi mambimbi asali boye mambimbi moto asali boye so professeur atenga non c'est pas mambimbi donc ozomona attitude na nga apparence na nga soki omoni nga ozomona ke parence oyo ya moto oyo ndenge aza na makambo azosala eza ya ye te eza esprit oyo eza carne kati na ye eza ecarne ezotinda ya sala makambo oyo azosala mais bana nzambe ebele topreta attention na yango te omonaka bango balingaka koloma makambo ya bato non baolobeloma yango solo eya kosala na ye kokende Kinshasa mobali wa bino fo ozonga pardon ake impolitesse oyo nakoka te naye kozonga mpe nabengi mpe defe papa na nga ntango andoko vivre bia pas de problème yaka nake mpe Kinshasa ngo mpe nakei nakomi komona siko nzambe afungoli nga siko miso ya bavision nakomi omona bavision nakomi komona bandoto nga naona bandoto oke naomona vraimen bahistoire vrai nzambe akomi obetela nga siko histoire ya vie na nga nakomi omona makambo nakendaki na zemi ya mwana na nga siko oyo ya mibale nake na zemi naye na Kinshasa ntango nake na zemi navandi na zemi ezalaki facilité ntango zemi ezwi ka 8 mois yo mema zemi wana ozemi mwana na ndenge na ye te
soki oza na zemi omona complication na zemi wana zemi yani eza na complication makasi mwana wana aza na étoile makasi mwana wana aza na étoile makasi monde ténèbre ezobundisa ye yo kozwa ngo kaka na serie te ke o zemi nyonso to ezalaka nango kaka mwana yaka na ndenge nini te zemi wana ntango nakomi na 8 mois nga nakoma anémique na 8 mois nabanda kobima solo ya kopola nabima solo ya kopola na zemi na ngai ya 8 mois nabima solo ya kopola nabima solo ya kopola na zemi ya 8 mois na solo ya kopola na ngai wana nakoma na makila na 6%. Nzambe aza nzambe bien aimé dans le Seigneur. Nakenda na bota mwana na makila na 6%, na bota mwana 3 kg 300. Ok, nga nayebe ke diable asukisi wana te, diable aza toujours na mission. Yango na oya kotangela bino passage o femme, quelle est ta mission auprès de ton mari? Toye na passage o, toye na livre Exode chapitre 4 verset 24 25 à 26 bino mo botanga kuna na ndaku menga nazwi kaka na suka nango nazwi bon na bandi kaka oui. Pendant le voyage en un lieu où Moïse passa la nuit, l'Éternel l'attaqua et voulait le faire mourir. Séphora prit une pierre aiguë, coupant le prépuce de son fils, et le jeta aux pieds de Moïse, en disant, tu es pour moi un époux de sang. L'Éternel est le sang, alors quel époux de sang? Alors dit l'époux de sang, à cause de la circoncision. Donc Séphora azaki na révélation en Nzambe. Tant amoni akati donc eza lokola nga nazaki na révélation en Nzambe Nzambe atinda ngo près ya mobali nanga. Siko na Kinshasa ata on boti ba professeur banjo bima. Banji koyebisa nga ba bi grâce na yo. Nde Nzambe akosala bino makambo minene. Mais Nzambe abombaka grâce yango yanga ezalaka nini? Nzambe abombaka parti wana. Et comme il kota mobali yo depuis bakangela lupango bozwa fartir à d'autres kota on a boti mobali atini ngo bakangi lupango le jour à cérémonie ba famille mobali na famille na ba bimisi mwana wana ya bébé na botaka devant bato ok zaki na makambo nazo betela bino ba partir na nyonso po témoignage eza molai tokokende na moti na suka par la grâce de Dieu parce que Nzamba banda likambo mema moti na suka Nzamba tika likambo inachevé te ozomo bana Nzamba peuple de Dieu, bien-aimé dans le Seigneur. Donc, et ça la ma bongo. Mukolo ba pese nga monga kanga lupango koto na gabo mobali maboko ekauki. Po na kanga lupango kaka ba problème e bandi parce que nga nazaka concentré ba kokai ko bala ngate. Ba kokai ko bala ngate. Problème e komia Nzambe tellement za Nzambe asala kaka tout possible mobali ya ko gagner mbongo atinenga mbongo siko ya billet na zonga na Gabon siko mukolo na avant na zonga na Gabon papa na nga defe papa na nga vandisinga na banoko na nga bavandisinga boyoka likambo defe papa lobaka esinga bindengo zokende wana siko na boti déjà deux bana deux filles esinga siko nengo zonga na Gabon bokende na mobali no bango moko bapesinga pa mobali babikende na mobali na yo bendengo okende kune po mobali na yo makambo bobota ezati bo préparer mbongo libala bobota ti mukolo ya mbongo adoti nini ayako salama bien-aimé dans le Seigneur tango papa na nga lobi bongo esprit ya serre papa chama na kati ya libumu te bache bokoyeba siko à la prochaine serpent wana asaki mission na nini esukaki ndenge nini bao bakozala na posa na nga ya ko contacter biso na balisungi ya prière ya ba délivrance numéro nanga eza plus 241 062 85 13 75 na suka donc plus 241 plus 241 62 85 13 63 75 na suka 75 na suka so bobengi bozwanga serment en Nzambe na nini naloba mpona serment nazomona azocommenter chaque fois na EHP Media l'émission nanga ke numéro nanga elekaka te ma sœur
soki nzambe azopermettre te ozwa nga na telefone otiki parce que numéro na nga elekaka même mpo mona nga na RHP Média naza na WhatsApp ezali kaka yango wana. Donc Jésus vous bénisse, l'Éternel vous bénisse vous tous. Tobandaki na Alpha tosuki na Oméga au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen.